L'homme propose, Dieu dispose. Grâce na kanda wana azwi Ferre, atie Naomi na lovoze. Ntango atie Naomi na esika wana, Naomi ekosalaki, Naomi akufi, Naomi akufi, Grâce bakangi ye nyonso. Pourquoi? Parce que répercussion ezongi, nabenga répercussion ezongi. Pourquoi? Parce que Mama Top, dès le début, ntango bandeki kopambola mwana ye, ndeko no bandeki kosepela te. Nga te na mpoli ya Gomez wana, ngai tanga te. Gomez, entre parenthèse, Gomez, ngai na mama Grâce, mpo azo affronte mama minene, azolakisa biso ke lelo mpe so akomi na niveau azoluka, azosala mama minene mpe akoaffronte bastar ebele, mpo Nzambe apesa ye, Nzambe asala mwa ngolu, alobaka ne déjà anglais na ye, alobaka ne déjà anglais na ye. Donc c'est le moment yango oyo bobanda kobetela Grâce tolo, surtout bacommunicateur balobelaka Bellevie. C'est le moment bona obligation kolobelaka Grâce, bopesa Grâce de coup de l'avant, botindika babake luzolo aza biso, parce que on se voile pas la face. Lelo so toyoki Grâce na visibilité so ya makasi azongo na kati ya Bela. Pourquoi? Parce que Bellevie apesaka, epesi opportunité ya kotravaille na ye, andimelaka oyo eza na kati ya Grâce. Tomona bato kaka lelo, totala bato lobi. Ntango Duche Kapanga bandeki koforme bagrâce, bato beye babandeki konéglige bango. E bamimi kabeya baotya bagrâce na bafilme, bato beye babandeki konéglige bagrâce. Lelo batorchon bakoma baserviette, lelo bakoma, lelo batorchon bakoma baserviette. Depuis le début, il m'a tenu la main. C'est à cette promesse que je me suis accroché et j'ai pu tenir ferme. J'ai traversé la mer. Elle ne m'a pas submergé. J'ai traversé le feu. Il ne m'a pas brûlé. Aujourd'hui, je témoigne qu'il m'a accompagné tout au long du chemin. Et je suis finalement arrivé à ce stade et tout au long du chemin. Et je suis finalement arrivé à ce stade de ma carrière. Moïse Billet au Stade de Martyrs le dimanche 19 mai 2024. Ticket disponible dans les agences Rebank et Illico Store. Ah, ouais. Oh, Brazzaville, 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 boya e makambo eza. Voilà, voilà kati ya salon Kams Beauty pour des make-up, pour des perruques, pour na makambo nyonso. Babi micro shaking mpe eza en téléchargement. Awa na kati ya Kams Beauty. Bawezi baza. Baza chaque nde. Naza na besoin basala pédicure. Donc, une seule adresse. Makolo nakoti boye, basali yo pédicure makolo nyonso. Ata ozali na problème o makolo ekatana katana katana yo, awa na Kams Beauty, Brazzaville, na 123 Avenue Ampère, Ampère. 123. Joie de vous retrouver encore une fois de plus devant vos télévisions, tablettes, tout dépend du format où vous nous recevez, chez vous, dans vos salons de coiffure, dans vos maisons, ça dépend de l'endroit à un autre où vous nous recevez en ce net moment. On vous dit un grand merci. Abonnez-vous massivement, likez, partagez, laissez des commentaires, ça nous fera énormément plaisir. Bonjour, bonsoir, bienvenue chez nous, tout dépend de l'heure à laquelle vous allez nous capter. Chez Vérité News Télévision, à la présentation, vous avez l'habitude de regarder ou d'écouter De Carré Bachia, l'homme de Boye Makambo Ezali, garçon 1m70 par choc, Kingo Mwambe, garçon Longi Boule, garçon Bombo, garçon Chocolat, garçon à quoi gâteau d'anniversaire, vraiment marqué, au dégagement, l'homme Kokate. Donc voilà, je vous dis un grand merci. Abonnez-vous massivement sur notre chaîne qui est Vérité News Télévision, afin de nous soutenir au travers nos différentes vidéos quand nous postons et quand on laisse des émissions, quand vous regardez, ça nous fait voir que nous sommes suivis de partout. On vous dit un grand merci. Merci à Kinshasa, merci à Paris, merci à Belgique, merci à États-Unis d'Amérique, merci partout dans le monde, merci à tous les quatre continents du monde, merci Konda d'Asie, d'Amérique, d'Océanie, d'Europe, tout, tout. Ma place nyonso, on a deux carrés bachia, ça dépend de l'endroit à un autre. On vous dit un grand merci, bienvenue, merci pour votre aimable attention, merci pour vos appels, merci pour vos commentaires et surtout à toi, sur ma commentaire à chaque fois que tu postes la vidéo, surtout moi, à Bobo, Moussale, je vous dis un grand merci, merci à tout, merci à tous nos sponsors, merci à tous nos partenaires, merci à partenaires, ton sponsor, mais ton partenaire, voilà. Ba partenaire na biso ba soutenaka biso de près comme de loin. Merci pour votre aimable attention. Tobanda na bango banda ba 0 abonné, tokoma na 10 000, 10K. Donc merci beaucoup bato bapesa biso confiance wana ya kozalaka na Decarré, ya kotala baanalyse Decarré asalaka, oyo ezalaka vraiment équilibré, oyo ezalaka vraiment eaccrochaka na makambo. To Decarré olobaka bien, Decarré olobaka mbangu, Decarré, Decarré. Bref, je dis que c'est ma façon na vraiment garçon likokoma so na olobaka lembe na mona alobaka bien te, fona lekisaka mwa bafoli na makambo etalaka biso. Voilà, je vous dis un grand merci. Seul rendez-vous ya bana na Nzambe nyonso, tokutana le dimanche oyo. Nazoyemba mpo nakoki te, nakoki te na ntango ya likambo. Talelaka ami basusu, baparent, relation oza nango ka na ngai eza différent. Awa na Betesta, ata mayeningani nanyabwaka nga, natyela ye motema. Ngolu na yo e, eza ngolu na yo e likolo na bisika olokotanga. Kolo Yesu, motema na nga moko témoin. Lolenge na ya kosala makambo ebelisa banguna mitu. Ngolu kakiko ya Nzambe e, ngolu makambo ya lola e, eboyeba sanzo toganga e, obenganga pembeni na yo e, obenganga mosali na yo. Nyonso yanga eza ngolu e, ngolu e. Botika yemba ngolu elongolanga na loziba, elongolanga na loziba e, yemba ngolu e, yemba ngolu. Yoka parso, yemba ngolu e ya yanga. Yoka, yoka parso. Ozalaki mpe pasia na ngai, obimelaki nga ntango e naloba maloba na yo e. Le 19 mai oyo na pasteur Moïse Mbiye, babi toya toluka Nzambe. Nzambe balukaka ye, babi Nzambe balukaka ye, Nzambe balukaka ye, babi ntango Nzambe, babi il faut chercher Dieu quand se trouve. Nzambe balukaki. Tokutana biso nyonso le 19 mai oyo na stade de Martyr avec la réserve de l'Éternel, le pasteur Moïse Mbiye. Boya totombola Nzambe, boya tokumisa Nzambe, boya toexpose baproblème na biso. Babi quand l'eau est agitée, dit c'est mon tour. Quand l'eau est agitée, dit c'est mon tour. Eza ngonga yango totombola Nzambe, topesa Nzambe lokumu, tobake ye nde mérité, ye nde abongi. To dans le 19 mai oyo na stade de Martyr avec pasteur Moïse Mbiye, la réserve de l'Éternel. Babi tokokumisa Nzambe, tokosanjola ye. Balobi wana baproblème ya kobota, wana problème ya mikanda, wana problème ya libala, wana problème ya voyage, wana problème nyonso, yaka toluka Nzambe. Nzambe balukaka ye. Donc tokutana le 19 mai oyo na stade de Martyr. Eza un certain dimanche avec pasteur Moïse Mbiye na 10 heures juste, baporte eza kofungwama. Tozala na tosala balive, tozala tosala bavideo, tolakisa bato makambo eza. Babi pasteur Moïse Mbiye mise, babi numéro 1 bamusicien gospel na biso, sans polémique, ya kosamba te, sans polémique te, sans polémique te, sans polémique. Pasteur Moïse Mbiye oh yaya, otie nde, otie nde na place yango. Totala mpona 19 mai na stade de Martyr avec pasteur Moïse Mbiye, la réserve de l'Éternel. Koka linete ekanganga, esalanga mpasi, ya pas moyen na kosala yango émission ntango molai te. Voilà, j'ai dit on est déjà de retour. Voilà, laissez-nous dire un grand merci à tout Batala Abisso. Dire un grand merci à celle qu'on appelle Rokia Kamara, Madame Rokia Kamara depuis Brazzaville, Madame Alima Kamara depuis Brazzaville aussi. Pourquoi pas penser à celle qu'on appelle la maman de Jekaboueko, trois fois star. Un grand merci à elle depuis Paris à Rotala Biso. Merci à Madame Olga Mavidile. Voilà, epalinga mpe biso mingi, epasa Abakouk moko certifié. Babi Decarré Abakouk certifié. Onde mpe nanga akoma par rapport ondire mpe posa ebepesama ya sika. Boluki nga mpe mingi, nayoki e botuni nga mpe mingi na ye. Voilà, de retour de Carré Bacha Force et annonce pour na bato tout balingaka deux. Merci à tout le monde balingaka, merci à tous les Abakouk, merci à tous les Abakouk du monde entier. Restez connectés sur Vérité officielle afin de rien rater, afin de rien louper. Voilà, j'ai dit joyeux anniversaire à tout babotama lelo. Que du bonheur, longévité, prospérité soit votre histoire, que vous prospérez à tous égards de la part de 1m70 de Carré. Voilà, nos sincères condoléances le plus attristé ma famille tout baza éprouvé, notamment ma famille toza éprouvé de bungisi moko ya babelle sœur na biso na kombo ya Françoise Kayembe depuis États-Unis d'Amérique. Enterrement ekozala samedi oyo. Biso mpe na Kisasa awa tokozala en direct na bango na nzela ya téléphone. Tokozala mpe quelque part oyo nyonso yebaka Françoise Kayembe aza lisusu te. Donc paix à son âme, courage à Erika Bongo, courage à toute la grande famille ya États-Unis kuna. Pourquoi pas na famille ya Kinshasa awa mpe biso makasi. Tolela Françoise na kimia nyonso, mpo azalaki moto ya kimia, ki moto ya pe anani koloba pe te. Personne na bolamu eleki ebele. Nakoloba pourquoi, nakoloba ebele, nakoloba makambo pourquoi, parce que nayebi bolamu eleki ebele. Tokoki koloba nyonso, mais bolamu eleki ebele. Nzambe ya molimo Françoise epema mpenza na kimia. Courage à tout le monde. Ah, voilà, merci beaucoup à batala de Carré Bachia. Merci à tout le monde, merci à qui, comment on bima, mais comment nani bima. Voilà, un grand merci. Voilà, j'ai dit aussi, aujourd'hui on va parler de beaucoup de choses. Il fait parler de son nom, il fait parler de son nom, il ne passe pas inaperçu. Quand il passe, tout le monde en parle de son nom. Il s'agit de qui? Il s'agit de Grâce Luzolo. Grâce Luzolo à qui on dit bonjour. Bonjour depuis Nigeria, notre flèche étoile montante, étoile montante, il y a cinéma congolaise. Oyo koloba bongo, grâce aux kosala fierté mboka na biso, topesi mbote, coup de chapeau. To ba biso ba tara pona ko soutenir ba artiste nyonso. Certes, toza biso toza ndeti nga azalaka abakouk certifié, mais pekisi nga te alobela makambo artiste aosala fierté mboka. Tomona drapeau ya Congo ezotelema, drapeau ya Congo ezozala na valeur. Tant tokomona bagrâce Luzolo, baza mpenza baespoir ya lobi, baa bato bakosimba cinéma congolaise, baa bato bakodéfendre poto mpe couleur na mboka ya mboka na biso. Moi je dis d'abord félicitations pour cette très belle film ya répercussion oyo ti koleka awa, oyo touti komona participation beaucoup des artistes, sélection. Tomonaki bamama Milo bazalaki wana, tomonaki bajoel Ndongala bazalaki, tomonaki bamichu Mbembele, le diamant du président bazalaki, tomonaki banaomi Lokwa bazalaki, tomoni mpe bazalaki mwa ebele ebele kuna, bazalaki mwa ebele ebele mpe na kasi bamama Top. Bref, une très belle histoire, une très belle casting, siège kitoko, image kitoko, son kitoko, baartiste mpe décoration mpe kitoko, na bato base figuraki na bafilme wana. Tomoni façon bapesi biso le meilleur na bango, une histoire ya epesa leçon na bamama nyonso oyo babota bana basi, répercussion surtout ata bota mwana mwasi, ata bota mwana mobali, na bamama nyonso oyo aza mama. So tobi oza mama, seki obota, opesa naissance. Moto nyonso apesa naissance na mokili, ntango oza na mwana, il faut kopambolaka mwana. Kopambola mwana eza mpe mabe te. Yeba ndenge, yeba maloba nini olobelaka mwana na yo. Bato ebele peut-être lelo bavie na bango ezozala raté, ezosimba te, mpona baboti na bango ebele mpe bapambola bango te. Voilà, baboti na bango mpe ebele mingi bapambola bango te. Pourquoi? Parce que baboti ebele ere ozo faut kopambola bana na yo, faut kopambola mwana oboti. Mwana oboti, faut azala bonheur na yo, il faut apporter lo joie, il faut apporter lo élévation, il faut apporter mama malonga. Tomoni na kati ya film ya répercussion, mama Top azalaki mama ya Naomi Lokwa. Naomi Lokwa azalaki mwasi ya Grâce Luzolo. Mama Top bandaki kopambola Naomi, bandaki koloba maloba kitoko mpona Naomi, mais en autre temps bandaki koseka leki na ye, leki ne mpo abotaki te, leki no azalaki Julie, je crois. Abandaki koseka ye, abandaki koloba mabe mpo na ye, donc abandaki kodénigrer en fait. Eloko baparent ebele babosanaka, tant topambolaka bana biso, tant tolobaka maloba likolo ya bana biso, est ce que bato nyonso basepela na maloba wana? Est ce que bato nyonso basepela na yo? Nde twana mokili nyonso, mutu nyonso akosepela na mutu nyonso te. Voya mpe ndesi mama nanga awapambola nga, mais ene yebi motema mama leki na nga te, yebi motema noko na nga te. Oza histoire ya Grâce ayeli biso répercussion, répercussion ezongi na kati na libota mama To. Pourquoi? Parce que mama To mpe mafungolaki porte ya bitumba na ye ntango bandaki kopambola mwana Naomi Loko, aloba maloba bakitoko. Nzambe mpe ayokaki maloba mama Top, parce que baparent baza banzambe na biso ya se. Bayoki maloba mama Top, bapesi mwana yango mpe libala. Naomi abali Grâce, libala malonga, libala ebuja papapapapa. Na libala na bango bazalaki kaka eyosalaki bu lokola mama ndeko ya mama Top akota da jalousie, akota da ketu ya mama Top mpo na nde bandaki kokumisa mwana makasi. Epesi jalousie, na jalousie epesaki wana, ake kokotela mama Top nganga mpona abebisa mwana na ye ezalaki Naomi. Atie Naomi motema trouble, bake kolingisa ye Joel Ndongala. Joel Ndongala oyo aye kolinga Naomi juste kaka mpona kodétruire, mpona ayokisaka mama Top pasi. Na bafamille faut toevita barancune, na bafamille faut toevita barando, na bafamille so mpe likambo eza tosololaka na bafamille. Tolongaka te toblesa baninga. Yo moto ozwa na famille, komimona te ke yo nde oza supérieur. Yo moto ozwa na famille, komimona te ke yo nde oza kaka moto mosusu akoma place okomi, bato mosusu mpe bakoleka yo. Donc na vie, zala silama nde balobaka, zalaka peto, zalaka kimia. Elelo tomoni mama Top r Grâce r mama ndeko Gila akoti bonganga na Joel. Joel abalusi Naomi makanisi, aolinga su Grâce te, asopi bolingo epa Joel. Papapapapapa, bakoma na démarche ti ya kokende mikili ya poto, bakima batika Grâce. Nde babaka toujours l'homme propose, Dieu dispose. Grâce na kanda wana azwi Ferre, atie Naomi na lovoze. Ntango atie Naomi na esika wana, Naomi ekosalaki, Naomi akufi. Naomi akufi, Grâce bakangi ye nyonso. Pourquoi? Parce que répercussion ezongi, babenga répercussion ezongi. Pourquoi? Parce que Mama Top, dès le début, ntango bandeki kopambola mwana ye, ndeko na bandeki kosepela te mpona maloba Mama Top bandeki koboka, bandeki mwana ya kizodisa na bota mwana kitoko, nga nde makambo tosala ere oloba makambo mpona mwana, bandeko no basepelaka. Est ce que mwana na yo mpe wana arespectaka bandeko na yo? Est ce que mwana no wana mpe asungaka bandeko na yo? Babitumba mosusu tokuta wana, bafamille bo na bavie bo eza babitumba bafamille. Moi, je dis toujours, sur 100% babitumba ya tokokabola 50 50. 50% ya bato tokoki olalaka na bango, 50% ya oyo tozozwa na bafamille. Mpo babitumba mosusu, motu mosusu olala na yelo, bitumba ekomeli charge na vie, okoma na kilo moko bocomprendre te. Motu mosusu obima nde dans le passé, oyebi le, parce que rapport sexuel, kosangisa nzoto, c'est trop fort. Naomi akufi, voilà résultat. O après Mama Top akumisi mwana, apesi mwana ebe éloge, mais suka nango mwana yango akufi. Suka nango mwana yango akufi na ye. Mwana ose réjouir na bénédiction yango ya yo te. Pourquoi? Parce que obandaki kotuka baninga lokola yo lokola obotaki, lokola ya botaki te, ozoseka ye, yo ozoseka yo kola ozwi omo bato mosusu bazwaka te. Te, Nzambe aroulage, akokanga mpe koto, afungoli mpe koto yango. Film ya répercussion ya Grâce Luzolo, répercussion ya Grâce Luzolo aye koexpliquer biso na histoire wana ke na vie, tout peut arriver, tout peut arriver en un clin d'œil. Okolala libanda, ose retrouve na baimmeuble. Okolala mpe na baimmeuble, ose retrouve libanda. Bato balala na baekole, tokoma solo na bango, basuka bakoma mpe baboss. Donc vie ya moto yaka vie eza Nzambe, eza destin. Destin ya moto, Nzambe kaka moto ayeba yango. Lelo peut-être moto azwi difficulté, lelo peut-être moto azangi, yo peut-être oseki ye. Non, koseka vie, koseke te, oyebi lobi na ye te. Tala lelo lobi ya Grâce, tala lelo Grâce abala ya mwasi, ayebaki makambo ya famille wana te. Mais aye kokɔta na famille oyo akuti na bitumba ya bango moko déjà. Grâce aye kobénéficie kaka, aye kozwa kaka libabe. Nde toloba na Kinshasa, azwi kaka libabe ya Naomi, parce que Naomi aota na bitumba nde na kati ya famille na bango. Mama ndenge azalaki Mama Top, bandeki koseka leki na ya mwasi. Lokwa leki na mwasi abota te, lokwa leki na mwasi azalaka na mwana te, ye bandeki kose moke na ye. Voilà. Na vie, faut toyebaka makambo nini tokosala. Toblesaka baninga te, toblesaka baninga te. Lelo répercussion, une belle film ya kitoko, tosepe, tobike non, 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 bravo. Bato abone, faut tosoutenaka bagrâce Luzolo. Akosala film ne sans polémique, sans matata, akofinga mutu te mpo akóma oyo akomi lelo. Grâce afingi mutu te, Grâce adimine mutu te, Grâce azosala makambo te ke mpona asepesa peut-être X to mpe Y. On se voile pas la face, Grâce abanda théâtre pas Belle Vie te, biso nyonso toyebi. Grâce abanda théâtre pas Belle Vie te, Grâce abanda théâtre pas, abanda théâtre ne kala, aye kozwa visibilité epa ya président Duche Kapanga. Duche Kapanga nde apusa susu Grâce Luzolo. Lelo Grâce Luzolo akomi référence ya groupe ya Duche Kapanga. Place Duche Kapanga aza abetela Grâce tolo abake: «Oui, ça c'est mon fils, ça c'est ma fierté, ça c'est ma fierté.» So lelo nga na koma neti lelo Grâce na Nigeria, tomoni photo na mama Ngozi, tomoni photo na mama na moso ya Nigeria, balégende. S'il vous plaît, faut to applaudir. Tomoni photo na balégende ya cinéma nigérienne, bato batombola film ya Nigeria, bato batombola Nollywood na bango, babengo bavétéran Nollywood. Grâce azo affronter bango, akobeta: «You come, you six, you 10, you come, you six and now no hello come, you fuck you do.» Mwana akobeta baanglais, eza lokumu wana, eza drapeau ya RDC. C'est la RDC qui gagne. On a besoin de baartiste lokola bagrâce, tosoutenir bango. C'est le moment yango topesa mwana oyo chance, topesa artiste na biso chance akokende kojouer na cinéma. Nga déjà kojouer ya Grâce bao te, akenda jouer pa Gomez. Ngai etanga te na mpoli ya Gomez wana, ngai etanga te Gomez. Entre parenthèse, Gomez, ngai na mama Grâce mpo azo affronter mama minene, azolakisa biso ke lelo mpe so akomi na niveau azoluka, azosala mama minene mpe akoaffronter bastar ebele, mpo Nzambe apesa ye, Nzambe asala ye mwa ngolu, alobaka ne déjà anglais na ye, alobaka ne déjà anglais na ye. Donc c'est le moment yango oyo bobanda kobetela Grâce Tolo, surtout bacommunicateur balobelaka Bellevie. C'est le moment bwana obligation kolobelaka Grâce, bopesa Grâce de coup de l'avant, botindika babake luzolo aza biso, parce que on se voile pas la face. Lelo so toyoki Grâce na visibilité so ya makasi azongo na kati ya Bela. Pourquoi? Parce que Bellevie apesaka, epesi opportunité ya kotravailler na ye, andimelaka oyo eza na kati ya Grâce. Tomona bato kaka lelo te, totala bato lobi. Ntango Duche Kapanga bandaki koformer bagrâce, bato beye babandaki konégliger bango. E bamimi Kabeya baosha bagrâce na bafilms, bato beye babandaki konégliger bagrâce. Lelo batorchon bakoma baserviette, lelo bakoma, lelo batorchon bakoma baserviette, lelo baeloko te bakoma mpe baeloko. Vie ya motu yoko mpe barépercussion, toloba voilà les répercussions ya Grâce Luzolo. Akomoke Nigeria oyo bakobato maboke ebele ezaka nga na danger, nga na danger. Ojua na nani? Comédienne nini ya libanda oyo ojua na ye tosantaki obetali nzoto na nzoto? Grâce obeta nzoto na nzoto na mama Ngozi. Komona mama Ngozi wana, mama nasala bafilms ya somo. Lobi tomona Ini Edo, lobi tomoni Rita, tomoni ku Rita déjà, Rit Kadiri, voilà, tomoni da Rit Kadiri. Lobi tomona kuna, tomoni bakoma bafiango banigeria, tokoma kokima, bazala mwa ebele ebele kuna, bafingi nga munene, tomona bango mpe kuna. C'est ça ce qu'on veut na cinéma congolaise. Topusa bacomédien na biso liboso, tolonga na molimo barando babitumba tututu, toavance cinéma congolaise, topusa cinéma congolaise likolo. Répercussion Nigeria, bavétéran Nigeria, on applaudit, on applaudit. Moi, je suis fan ya bato basablaka kitoko. À une seule condition, kozala noka impoli to komanquer motu te. Grâce elobi teke lokwa azala na Bellevie, epesi monopole finga Sila. Non, moto ajoue principal na film ya Sila, na film ya Grâce, mwana Sila, Naomi Lokwa. Naomi Lokwa, Michu Mbembele azalaki Linda Cote mpe azali na kati ya film wana. Cela veut dire okozala no mwana Bellevie, mais epeso monopole te komanquer Sila. Okozala no mpe mwana Sila, epeso monopole te koya komanquer. C'est parce que déjà moi, ngai naka nombre ta sentiment te. Ngai naka 2 carré 1 mètre 70, c'est bon. Nalali wana, ngai naka 2 carré, c'est bon. Naka mpenza 2 carré 1 mètre 70, garçon elongi boule par choc. Kazwaka choco frappant makasi bonaka lokwa Nutella bombo. Oh! Nakwa gâteau d'anniversaire, oh, gâteau mpe gâteau chantilly. Nga 2 carré. Ozolanda moto ajoue principal lelo, tala lelo Naomi mpe azalaki mpe na révélation te. Yango mpe bana mpe bakosunga baboti na bango. Soki omo moboti azokenda nzela kobunga, rappelaka moboti no te: mama, nga mpe naza mwana, makambo oloba na ndeko wana mpe kozongela mpe nga, makambo ofinga mama leki nga mpe so na boti nga mpe yako. Yo so rappeler mama na yo te, yeba bayebisanga eloko moko entre parenthèses. Ba grande sœur na toujours lupete, napesa ye mboto na natanga komo te, natangi komone lelo. Aloba nanga eloko moko abi na baluba: soki oyebi ndeko na yo abima na ndeko na ye, na ndeko na yo mpe bino nio bandeko bobimaka, soki mutu moko ayebi abeta lisolo na famille te, na malédiction na mpe yo ozofaire partie. Cela bi bongo. Pourquoi? Soki Naomi azalaki na présence d'esprit, faka apekisa mama bango bato: mama, tika ofinga ta mama leki, ofinga mama leki po nini? Yo lokola oboti, kobota eza fin du monde te. Toka bato mosusu babota bana nef, bakufa bango nyonso, asika babopolele. Toka bahistoire, mama moko abota bana mibale, papa ki ozwaka bana classe, basala accident, bana nyonso bakufi na papa atikali maboko vide, atikalaki abala te, balongola alliance, azonga mpena femme libre, azonga ata célibataire te, mais azongi mama veuve. Donc vie, il faut tosunganaka. Moboti sunga mwana, mwana sunga moboti. Eza linda likie, ezaka travail en collaboration, ezaka ya ele moko te. Vous comprenez? Ezaka ele moko te. Sunga ndeko no, ndeko sunga ndeko. Lelo soki peut-être Naomi mpe asunga mama bona, peut-être mama Top azalaki ignorante, ana obuleke lokola aboti Naomi, lokola Naomi aza na bachance, lokola Naomi likambo akozwa oyo bozwaka mpe malamu, bozwaka na ndenge mabe te. Bozozwaka, bobombaka. Eloba yango ata kulutu na biso, vie na biso oyo ya musicien, azala na bande na ntiri, komona ezalaka nani, vie na biso nani, abi ntango ozoliaka, yebaka kobombaka. Manda leta mpe esilaka. Olanda, ntango ozoliaka, bombaka ndambo, yebaka elobi mpe eza mokolo manda leta mpe esilaka. Eloko nyonso ya mokili, ntango so ozozwaka, yeba moto aza na ezweli na ye, moto aza na place atelemela, place otelemela ezweli na yo. Yeba ke nde ozozwa mpe bongo, bombaka ere ozoliaka po ayemba nzembo akenda se boye misa ozala nani papa ngo ozala nani? Ah, osunga nkoma musicien oyo, c'est qui le nom, c'est qui le nom musicien na bosana ye ngai? Redi Amisi, voilà. Verso bayile okanto abaka ntango ozoliaka, bombaka. Mokili yaka mystique. Lelo mama Top non mi abalaki libala kitoko, libala bozwi, libala mbongo, grâce afungolele ntina boutique. Mais lokola déjà mama Top abota déjà motema mabe na motema ya leki na ye, leki na koteli ndako ya nganga. Tala répercussion. Naomi asubir faute ya baparent yango. Baparent baza en vie, boyebaka maloba nini bolobanaka na bandeko na bino, boyebaka maloba nini bolobelaka bana ya bandeko na bino, boyebaka maloba nini bolobelaka bandeko to mpe famille to mpe bana na yo. Mpo lelo soki oza te to mpe lelo soki ozali, est ce que bana oyo bazovivre bonheur? Est ce que bana oyo baza na élévation? Bana bazwaka na facilité, bana oyo basungaka? Parce que soki moboti osungi bana, bana mpe bakosunga yo. Mama Top, Naomi asungaki yo, mais suka nango osungi Naomi te. Naomi akoti mabele, Naomi akufi likolo akanda. Grâce kanda eka makasi, Grâce azwi fer ya moto. Grâce wa moto akanda kozikisa motu na lovoze olika monene boye, ozikisi ye moto. Grâce baya kokanga ye, Grâce aya kokota prison, asali prison mpe suka film. Grâce ayosenga famille ya Naomi pardon, mais perte esalami déjà, parce que liwa ezalaka da perte makasi, okozongisa eza irréparable. Soki moto akufi, akufi, akeye. Toyebaka makambo tokosala sa moi oyo. Bafilm mangi oyo tolinga, bafilm yango, Grâce foto bolingo, oui, mais toki mpe na niveau mosusu. Esanga te mama kindoki, moto akufa te. J'aime ligne Grâce okende yango. Grâce Luzolo oyo eza parti nozwaki tivanda, yokanga mpo oyokanga ligne ozokende yango oyo. Je t'encourage, mon frère, je t'encourage et je suis derrière toi. Une fois que le kitoko, moi, dès que je suis là pour parler de ça, mais une seule condition: garder kaka ligne na yo. Oyebaka pasteur Espa alobaka na biso na mangembo, lion ya solo atalaka bitalatala te. Biso toza bagénération basurvivant, biso toza bagénération basurvivant, biso toza bamise à part, biso toza badevenir utile, biso toza bato bapesa chance te na vie, mais vie epesa biso opportunité. Lokola vie esouri na vie na yo, Grâce, lokola ozalaka ka respect, zala respect. Komemama na yo kuna makambo ya bafamille libota te, okota na loyenge, kokota te, mpo nayebi le pourquoi na makambo, mpo bato ya famille libota bakamwa batoxique, bakamwa marke bakoyeba mpo basala neti elo mpo basala mpo bayo te. Grâce aza ya biso te, Grâce aza ya bino te, Grâce aza produit ya Duche Kapanga. Aliaka kojouer na kati ya Bellevie, esuki wana. Baa na contrat te. So Bellevie abengi, aye atourne. So Bellevie abengi mpe te, oya otourne te. Zala respect, bangaka mikolo nde obangaka bango wana, évite nyonso disciplina. Oye makambo na oloba nyonso disciplina ke dekake ngai na boya boya bongo libela. Kokota na loyenge te, succès elekelo ya motu te. Kokende na Nigeria, komona bangozi, komona bato tu bavétéran Nollywood wana, zalaka na ligne na yo. Zala, yeba objectif, oyebi makambo oloba, objectif oyebi ke nga na baobjectif na nga fona atteindre na respect, na kimia, na losambo. Kisi te, eloko te, buloka ebele, buloka ebele, okóma mpe baplace bakóma es mpo na nde mabe te, sans polémique. Na maboke ya Kinshasa, nalingi mabe te, sans polémique wana. Dekare nde po nga nde naoloba, c'est mètre 70. Oh, nga naoloba, bato baoyoka nga. Dekare oloba mpona oyoka te, so nga naoloba, bo nyonso bavandanga bayoka nga. Naloba nabi boye: Grâce, na maboke ya RDC, mwana mobali oyo ya normal, oyo ajouaka normal nde yo ojouaka kimobalisi te na succès actuellement. Ondi baza ya kokonte, tokoluka na misato ekóma ata 5 te. Tokozwaka tonton Lolo po ayeti motema esuki. Tonton Lulu, Omari mpe kote ekoma okita mpanga, sans polémique. Omari mpe kote ekoma okita, tozwi mpe Grâce Luzolo oyo os'impose, osala film ya kitoko, bato baseba bafilm no, bacasting ozozwa, basi bareplace, batournage. Donc cela veut dire que garder toujours alima wana, garder structure wana, garder feeling wana, garder glamour wana. Pas déjà habillement yo mo déjà kitoko osota ba niveau. Bokola loboko, bokola bras, donc c'est bon. Donc kokota no oloko toki okuta na Gomez kuna, Gomez influence yo te na impolitesse na ye. Gomez influence yo te na impolitesse po toyebi ke Gomez alekanaka manka bato nyonso kwa amona ye akoma grâce na okomi te. Après Nollywood, Netflix ezali. To biso koma na Netflix, to na poso kende na ba na ba festival ya États-Unis, to biso kende ba festival ya Belgique, okende ba festival ya monde entier. Parce que oza fi omema drapeau ya mboka na biso. Omema drapeau ya RDC. Faut luka drapeau moko na tia na nsima par rapport à mboka. Faut tia drapeau ya mboka par rapport. Faut tia drapeau ya mboka. Omema drapeau ya mboka. Lelo ta famille ba fier na yo, ba camarades no ba fier na yo, entourage no mpenza fier na yo. Peut-être mpe belle famille okokota mpe à la longue bakoza mpe fier na yo. Donc garde alima nazalaka respect, komemama na loyenge te. Nazalaki, je suis vraiment nasepeli mpa ozokende, ozokende, ozojoue na anglais kuna, ozobeta yoka music ngabi yo likambo nini yoka music lisusu obike stand up yosa yosiki ndeyoka yo ndele osingabi Yesu ndele lisusu ekotisa yo kosala nini nkolo ah mwana oyo. Sinon félicitations Grâce, répercussion mpenza ebouge. Tala totana okotisa répercussion premier épisode, totana okotisa répercussion ela omoni film ebougeaka so omoni ke bato batali yango, bato batali film ebandeli ti suka. Donc mwana continue kaka bongo, kopema lisusu te, continue banda série ya bafilme nde tokendaka mpe Nigeria mpe bongo. Ere ozotourna bafilme wana, tournaka mpe ya yo na ye te. So ozotournaka kaka ya bango na Nigeria, il faut tourna mpe oyo ya yo moko mpe ozala nango. Tomona mpe na tomoni mpe ndokende ya Nigeria mpe kuna oyeli biso filme, oyeli biso filme, tomoni filme, tomoni mpe, tomoni mpenza, tomoni ke obouge. On a besoin ya komona, toza besoin tomona yo likolo, tomona yo na sommet. Souhait na nga de carré namona na sommet oyo avancé lelo. Répercussion ezalaki mes destins mystérieux, répercussion Nigeria. Courage, courage, va de l'avant. Oza na bénédiction na biso bafrère no église wana, bénédiction baentourage na yo wana, bénédiction bato tout, parce que répercussion faut ozalaka motema mabe mpo oboya yango. Lelo Grâce jour na Nigeria, lobi oyo tomoni Grâce ala facilité, aloba da anglais, abetaka "Hello, how are you? I'm fine. You see me, you know car no nobody you no but fuck you say no." Oloba da anglais. Donc cela veut dire déjà répercussion ezalaki na 11 épisodes. Premier épisode ya répercussion 136K, deuxième épisode ya répercussion 73, troisième 79, quatrième 74, cinquième 77, sixième 86, septième 80, huitième 87, neuvième 81, dixième 87, 11e 70. Donc obeti score lourd, making of 11K. Donc cela veut dire que bravo mon ami, va de l'avant, on est derrière toi. Une fois répercussion ete ya bato nyonso, leçon attiré na répercussion: moboti ezalaka maloba malamu na bana na yo, na bana bandeko na yo, na entourage place ovandi, parce que surtout yo soki oboti, oyo mpe oboti, koseka moto aboti te, parce que oyebi te, l'avenir a beaucoup de raisons. Merci à tout le monde qui nous a regardé. Merci à tout le Radio Carré Bachia, garçon 1m70, garçon par choc à Kingo Mwambe. Je vous dis un grand merci. Abonnez-vous massivement, likez, partagez, laissez des commentaires, ça nous fera énormément plaisir. Je vous prends congé, je vous retrouve pour un autre numéro de cette émission et je crois rester connecté sur Vérité News officielle afin de rien rater. Rendez-vous à Moko le 19 mai au Stade de Martyr avec Pasteur Maurice Mbiye. Balobi kozala nde somo kaka bo otie ma matalatala par rapport à respect ya mosala ya Nzambe, kaka matalatala ma mopanzi par rapport so tobinaka danse mopanzi kena boye ningana. Au revoir. Ah, wow. Oh, Brazzaville, Brazzaville, Brazzaville. Boya e makambo eza. Voilà, voilà kati ya salon Kams Beauty pour des make-up, pour des perruques, pour na makambo nyonso. Babi micro shaking mpe eza en téléchargement. Awa na kati ya Kams Beauty. Bawezi baza. Naza na besoin basala pédicure. Donc, une seule adresse. Makolo. Nakoti boye, basali yo pédicure makolo nyonso. Ata ozali na problème o makolo ekatana katana katana yo, awa na Kams Beauty, Brazzaville, na 123 Avenue Ampère, Ampère. 123.